lolenge nini mutu akoki kovivre lolenge nini mutu akoki kovivre manifestation surnaturelle ya présence ya Nzambe akati na bomoi na ye eloko ya liboso tolobaki na nzela ya kondima na ye moko soko oza na kondima baprotokole sofu botalaka mpe bato oyo azolala olamusi kotemaka na porte te bato kobanda kolalela nga ero te nana bandi koteya te kolala te pour favor oye awa mpona oyoka maloba na Nzambe na brase mutalalaka te miso ya kabukabuka kota kliya koleka wa kliya oleka wa yakosi ata nimbi mwa susuki mama susuki asaba aya koleka nga te amen ebokusikonde eno epa mutu oyo akopambola ole okende kuno teki omoni bolamu bo bandi kolalela te pardon na boyi amen soko lali na tani kongola kokaza te ya libanga na yebiso nde olaka amen ya Nzambe azolokumu topepina no Nzambe asamala mkolala te toza na présence ensemble ya ata musu ndeko yebo nyonso oyo eza ya yo te misaka na moko eza ya yo donc Nzambe akolika tangu ya yo ezoya olali orate yango amen yango foyo kamaloba na Nzambe yango te botsa kontima kati na biso et yango nde aka koproduire miracle amen ya tolobaki mutu ako vivre manifestation surnaturelle ya présence na Nzambe na nzela kondima na ye et eloko ya mibale tobandaki koloba tolobaki nini nani ako répondre ngai ndenge nini mutu ako vivre manifestation surnaturelle ya Nzambe na bomoi na ye tolobaki dimanche passé ezali na nzela ya ba offrande na ye amen tozo continuer kolobela kaka sur ba offrande na ye et lelo tozolobela mutu pa vivre eza na nzela ya offrande na ye et lelo tozoloba ndenge nini mutu akoko vivre manifestation surnaturelle ya Nzambe na kati na bomoi na ye tolobi il y a toujours une raison pour donner à Dieu amen eza kaka na raison moko mpona kopesa epai na Nzambe nalingi mutu arepete yango olobeli mpe ndeko aza pembeni na yo mpo teme efanda na moto loba eza kaka na raison moko ya kopesa epai na Nzambe amen batangeli biso maloba na Nzambe na Deutéronome chapitre 8 verset 10 kino na 19e na bondeli libota na Nzambe totelemi biso nyonso na babible na biso mpona kohonore maloba na Nzambe fongola bible na yo Deutéronome chapitre 8 verset 10 kino na 19 Lorsque tu mangeras et tu rassasiras, tu béniras l'Éternel, ton Dieu, pour le bon pays qu'il t'a donné. Garde-toi d'oublier l'Éternel, ton Dieu, au point de ne pas observer ses commandements, ses ordonnances et ses lois, et que je te prescris aujourd'hui. Lorsque tu mangeras et tu rassasiras, lorsque tu bâtiras et habiteras de belles maisons, lorsque tu verras multiplier ton gros et ton béni bétail, s'augmenter, ton argent et ton or, et sa poire, tout ce qui est à toi. Prends garde que ton cœur ne sans feu et que tu oublies l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte et de la maison de servitude, qui t'a fait marcher dans ces grands et après déserts où il y a de serpents brûlants et de scorpions dans le lieu aride sans eau, et qui a fait jaillir pour toi de l'eau du rocher le plus dur, qui t'a fait manger dans le désert la manne inconnue à tes pères, afin que tu milies et de te trouver pour te faire ensuite du bien. Garde-toi de dire à ton cœur, ma force et la puissance de ma main m'ont acquis ces péchés. Souviens-toi de l'Éternel ton Dieu, car c'est lui qui te donnera la force pour les acquérir, afin de confirmer comme il a fait aujourd'hui son alliance qu'il a jurée à tes pères. Si tu oublies l'Éternel ton Dieu et que tu aies
après d'autres dieux, si tu les sers et les prosternes devant eux, je vous déclare formellement aujourd'hui que vous périrez. Parole du Seigneur. Amen. Tofandi si que zo bibiso. Tofandi si que zo bibiso. To beteli maloba na Nzambe maboko. Amen. Eh maman, que singa mali kangana. Zalanga atteindre ermo fungola mutabo, on est na signalo. De quoi na Dieu va te pesi mali. Amen. Ya. Esika papa na biso Thierry auti kotanga na Deutéronome 8 wana eza Nzambe azolobela libota na Israël alingaki deja akotisa bango na mboka ya elaka esika oyo aprometaki bango ezaki terre promise mais abandi deja koyebisa bango alobi ngai nazobimisa bino na mboka oyo nazopesa bino mboka mosusu alobi ngai nde nazobimisa bino nakokotisa bino na mboka oyo nalakaki bino esika wana eza malamu bokolia en abondance abi bokozala malamu po ete biloko kuna eza ya malamu oyo ngai nasi nabongisi Nzambe alobi bokolia bokotonda mpe nakopambola bino Nzambe alobi bokoposede meme bandaku babien biloko oyo bino bosombi na mbongo te bokokuta yango kuna me Nzambe ayebisi bango alobi ntango bokokoma kuna bobosana te mpo na nini kopambolaka ngai. Alleluya. Nzambe ayebisi bango boyebaka ntango nyonso mpo na kopambola ngai Nzambe oyo nasali nini nakotisi bino na mboka nelaka nakotisi bino na esika oyo naprometaki bino nakotisi bino esika oyo man ezokita esika oyo bokolia bokotonda na ndenge oyo esengeli. Amen. Me Nzambe abandi koyebisa bango alobi ntango bino bokose multiplier bokozwa bambongo wana bokozwa bandako alobi bobosana te mpo na nini mpo na kozongisa lokumu epai na ngai oyo natire bino na maison ya servitude alobi ntango bokose multiplier bobosana te ke Nzambe natambwisaki bino na kati na desert esika nini banyoka ezalaki ebele alobi ntango bokose multiplier bokokoma na mbongo bozwi bandako bobosana te ngai yawe Nzambe oyo naliesaki bino mana na desert abendi bango sur ma terre alobi et surtout garde-toi de Dieu en ton cœur que soki nga nakomi na mbongo soki nase multiplier soki nakomi malamu awa eza makasi na ngai nde to bomengo na ngai makasi na ngai to nguya na ngai nde epesi ngai bomengo oyo. Nzambe alobi soki bomeki kobosa na ngai na deklare yango formellement ke bokosala nini bokobebisama. Alléluia. Topepi nano yaya na tongo na lelo tozoloba na kati na bongo na yo tu as toujours une raison pour donner à Dieu. Mutu moko aloba naza na ka na raison ya kopesa epai na Nzambe. Nzambe ayebisi Israel nazobimisa bino nazokotisa bino na peni wana nazopesa bino bomengo bokokuta nyonso ya malamu wana me eloko bokobosana te kopambolaka ngai ntango bokoti kuna bokanisaka teke makasi na bino nguya na bino nde esali ete bozwa bomengo wana oyo nyonso bozwi wana boyebaka ke ngai Nzambe nde moto napesi bino yango. Yaya nalingi na biso na ntongo na lelo ozaka na raison ya kopesaka epai na Nzambe nyonso oyo oza nango nyonso oyo yo ozali lelo to nyonso oyo yo okozala
yebeke nzambe mutu apesi yo. Alléluia. Yaya soki ngai na yo lelo tozozwa lipa ya kolia. Soki na bomoi na yo obali oboti, soki na bomoi na yo yaya okomi tina âge oyo 18 ans 30 ans 40 ans 50 ans 60 ans 70 yaya yebaike ndengo komiti na âge oyo eza nzambe nde mutalinga okoma na âge oyo. Alléluia. Est-ce que le koyoka amena mutu moko? Amen. Oyo nyonso lelo ko tutatoloza nango. Nazokoka kolia sabato. Nazokoka kolata bilamba na ngai malamu. Nazana bonne vie. Nazana bana na ngai. Nazana libala na ngai. Yebaike yawe nzambe nde mutu apesi yo. Yango ebisi Israël. Tangu bozo zwa yango. Tangu bo posséder ba bien wana. Bon komi kolia penza lokola ba bien en abondance kolia botondi. Parce que na servitude, n'esclavagisme, et si ka bazalaki yaya mutu oyo azana serbo umbu akotika kolia jamais na ndenge oyo alingeli. Alléluia. Na kati na bongo na yo yaya soki ebele ya batulelo bazo kokate ko offrir epai na nzambe parce que mbalebele babosa na kako eza passé na ba. Amen. Amen. Nzambe bisi Israël tango kolio komela ko bosa na te. Ke ngai nde mutu na bimisa na bombwana. Ngai nde na liesa yo mani na désert. Ngai nde na salaki bo se multiplier. Ngai nde na salaki bo simba bombwana. Ebele ya batu na kati na sena moyi oyo. Biso ba Christ tokoka kopesa pai na nzambe te. Tokoka kopesa meilleur ya biso moko te pai na nzambe. Tokoka kofrir ya malamu te pai na nzambe. Po tozo kanise ke lelo so na osala. Lelo o nazali eza na makasi na ngai. Muto abosa naka esika uti. Sunga de kwa pemeno ba mbala mingo bosa na kesiko uti. Alléluia. Alléluia. Amen. Yaya soki mutu abandi kokanisa esika oyo auta. Soki mutu abandi kokanisa oyo ya zalaka oyo ya komi yaya mutu wana akoyeba ndeni akopesa epai na nzambe. Alléluia. Oyebi ezamba mokolo moko nzambe azo rappele David. Alobi David kobosana te esika nga nazwa yo. Nazwa yo wapi? Na sima ya banyama. Esiko yo papa no abosana yo. Mama no abosana yo. Bakenda kotika yo quelque part. Ofanda no boko la banyama. Yaya. Nzamba linge ko rappeler David. Na ebite na amon avis na ebite eloko ni de poussa ki nzamba lo babongo. Tamsu David anga bana ko s'enorgueillir. Na ebite point d'interrogation. Tamsu akoma mona ke bokonto na nango. Na o mérité yango. Yango nzamba ebisa tala ko bosana te. Esika nga nazwa. Yaya nzamba linge ko rappeler David tout simplement à dire soki lelo ezaki ngai te mais ozana na bongo ite. Pona nzamba wana okoko kufa. Soki eza pona ngai te okoki jamais kofanda na kiti ya bokonzi. David soki eza pona ngai te ya mutu alinga koyeba yo aza te. Donc nzamba linge tout simplement komaka ko rappeler David ko sa no lolendo te. Esika papa na yo kuta bua kisayo. Akenda ko tie esika ko tia yo te. Esika mama no kuta so yeba te. Ke o eza bona suka na chérie. Mais ngai nzambe na localiser yo na bimise esiko salaki na solo ya banyama, na solo ya nzamba na tie yo, na sali yo. Te David kanisa ke ngai na lokota. Yango zomona siko David na Psaume 103 verset 2 akoma ki tango nyonso ko rappeler mole manabi mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Kombusa na kate kabimisa ona zama. Kombusa na kate amatiso na kita bokonzi. Kombusa na te asala kombo de la grand. Alobi molema na ngai
nazwi sayo po akomprena yabi parcours ya sa rappela ngai na pe comme ça sanga soni na miso ba ta musu bato ba yebi lisolo ya passé na ngai te ba ko yeba ke aloko tanga quelque part ya kwa koma ke sunga ninga offrir le pain dans Nzambe abandi na ko tombola ye abandi na ko kumisa ye alors bi Nzambe oza monene eloko moko te oyo nga nazwi soki nazwi epai na yo te okokotanga yango na 1 Chronique verset 29 12 au sauté 14 comment kaka totanga te 1 Chronique 29 12 au sauté 14 David a reconnaît que oyo nyonso nga nazali oyo nyonso nga nazozwa ko epai na Nzambe azoloba Nzambe epai na yo te bomengo tozozwa Nzambe ozana nguya ya koagrandir pe ya koaffermir biloko nyonso ngai nasangani na libota na ngai poto ya kopesa yo offrande oyo nyonso oyo biso nyonso oyo biso tozwi na maboko na biso eza yo te motopesi biso yaya David azali reconnaissant alingaki lisusu te kombanda kobeta to keza na makasi na ngai eza na nguya na ngai nde nazosala nini naza na kati ya royauté yango nde naza na mboko yango na ofrir epai na Nzambe te alobi Nzambe yo te motopesa bomengo so naza na bomengo eza mpo yo motopesi ngai eloko nini ngai nakokopesa yo soki ewuti epai na yo te oyo tozosongisa eza epai na yo eza kaka oyo yo opesi biso ya na ntongo na lelo nazoloba na kati na bomoi na biso na kati na bomoi na yo tu as toujours une raison pour donner à Dieu yaya toza kaka na raison ya kopesa epai na Nzambe zono retroviseur tala na bomoi na yo tala na lesiko uta tala na lubomoi na yo kombio ndenge nini okolela makambo makasi oyo olekisa na vie tala na lesika Nzambe alokota yo ozalaka nani ozalaka nini tamso ozalaka no valeur ozalaka na sensité na biso bato kanisa nani tala kanisa baboti na yo eloko nini ya malongo bazalaki nango oyo ekoki kogarantir avenir na yo ozalaki yo monta mso mitala ozoyeba ta avenir na nge kozala ndenge nini eske nga un jour nakozala moto eske nga un jour nakobima mpe na miso ya bato eske nga un jour nakosisa mpe classe eske nga un jour nakobala mpe yaya soki mutu abandi kokanisa esiko ya wuta oyo Nzambe aswaye lolenge azalaki na ndenge akomi lelo yaya okosala fierté mpona kopesa epai na Nzambe Nzambe azobisaki Israele kobosana te esiko nga nazwa yo kobosana te ke nga nde naliesa yo mani na desert yaya lelo mutu soki azosala soki azozwa quelque chose azotutatola azokanisa ke eza na makasi na ye yango azokoka opesa epai na Nzambe te mpo azokanisa oyo nyonso ye azali azomerite yango yaya zongisa makanisi nsima combien de fois liwe beta na porte ya ndako na yo combien de fois basituation difficile ebeta na bomoi na yo bamaladi kutu koloba te olekisa banzala olakoki na tokota mosusu ozeba te na pokwa kolia nini okomiki na pokwa ozoba Nzambe na ongalaka yango me na mawalita mosu atindela ta lipa na ma ya suka lelekisa butu kanisa esika Nzambe alokota yo kanisa oyo Nzambe asala mpo na bomoi na yo combien bobotama na bango baza na bomoi te combien bokoli na bango baza na bomoi te olala ofanda na bango olata na bango baza na bomoi te yaya soki yokanisi oyo Nzambe nga nazomerite nini poti ajo nazala na bomoi leki na nga akufa yaya na nga tamoso akufa mama na nga akufa papa na nga akufa mosali na Nzambe boye akufa me nga naza na bomoi soki bato bakomi kokanisa esika oyo Nzambe azwa bango yaya mutu akokomprendre ke nga
te na zabu na aka na version ko pese pa ina nzambe. Alléluia. Combien de fois on s'est humilié? On s'est dit si je y a mon guerrier pas ina batu. Pona nini la mata mswa malonga kola tezate. Et si ka baninga bazo za ko se gêner pour ozomona ke on a lati yango te. Combien de fois on s'est humilié? Et si ka baninga ba osala yo musala ezala akakate. Et si ka batu basate na mbongo ezate pona yo. O ko karatate mbongo ya kofuta ta transport yo moko. Il faut senga. Mais lelo yaya nzaba pamboli yo. Lelo oza oyo zali. Lelo oza ozui oyo zanango. Mais combien de calculs on gagne na yo to salaka pour ne pas se payer dans ça. To sala ba calcul yaya. To koka ko pesa te. Pour to kanisa kate sika to muta. To kanisa kate ndenge nzamba sali biso ndenge to komi boye. Tamso kanisa keza makasi na yo. Ngaza courageuse. Na bima na ke do lukambo na nga. Yo kasiso na bikimbo te na kolata ndenge na sabu. Yo kasiso na bikimbo te na kolia na otani sabana. Yaya. Mutu moko lo banana na version pese pa nzambe. Yaya zoni sama kanisi sima. Ndeko sunga yo sala nini. Oye bana ko pese pa nzambe. Soki ozo mona kala ke oyo nazali eza makasi na ngai oyo nazali nazo zwa ko pona tangi yaya eza na bato baza ba courageux bazo souffrir koleka yo eza na bato batanga koleka yo yaya baza na bonne vie oyo za na kote bazo sota mo ba mieti oyo zo mona wana te mais batanga koleka yo pona ni nzamba sali yo grâce nzamba sali ga grâce yaya oko kape ozupe suki ya balongo tie na mutu ozupe te na balongo tie na mutu kanisa ndengo zalaki soki okanisi yaya o comprendre que oyo nazali ezaka nzambe. Alléluia. Oyo nazali ezateke pona tangi oyo nazali ezateke pona zo mérité oyo nazali ezateke po ba parents na ngai bazalaki na mbongo ezateke po ba parents na ngai bayebaki na kotinda nga na classe mais ezaka ngoli na nzambe. Alléluia. Yango David azaki comprendre ngai na yo pe na lito banda ko comprendre que na kati na bomo na biso ndenge na zapo yaya eza nzambe oyo nyonso nzambe asali kati na bomo na ngai yaya na koko sala te na tuta katolo ke onaza eza mpona makasi na ngai yaya ba parents oyo ba investir mpona mwana ntango batangisi e classe bakendisi ba université basaleli ya bolamu yaya ntango mwana ana azosisa classe akomi mutu akomi koloba bapara basalela ngani yaya eswaka amen toza est-ce que noteya amen onyokomi mpona mwana esika bato balanda kitoko mama boya po atangisa bana esika bato babongaka papa boya ntango azala pantalo mokokuba papa bazanga soki kaka pantalo na mibale azala nango kaka amen papa nyokwama papa tangisi mino la classe mais okomi mutu ozotuna bango basalela yo nini yaya esala apasi ntango ozalaka bamaladi na hôpital nani azalaka na yo ntango ozalaki ta mosuku nguluma nani abatela yo nani abomba yo ozokende classe wana nani atangisi yo etango yo ozwi mpona nde okosunga baparent te yaya baparent bazomérite tosunga bango mpona oyo basalelaki biso soki baparent ya nzoto bazomérite topesa bango mpo batangisa biso basalela biso bolamu ebongo mpona nini nzambe te obenga nzambe aza nani soki aza papa azomérite opesa ye loba nzambe naa na raison opesa yo yaya nzambe asalela biso koleka baboti na biso ya nzoto posoki ezalaki mpona nzambe te boza na bongo te baboti no babunda te na bitumba ya molili baboti no babunda te na bitumba ya molimo ta mosusu bandoko balingaka balia yo ta mosusu balingaka bamemisa yo me nzambe lokola yebaka ke ejour okozala instrument ya bénédiction mpona mosala na ye aboya atika ndeki no akufa atika yaya akufa atika ndoko
ozana raison kosunga babo tozana souci wana natindi ya mama na ngata 50 natindi ya mama na ngata 20 mais mama wana abatela lo kwanza babatela yote nzamba zoloba na batiko batela yo bandana kiwa mwana na yo na naissance na yo nzamba bandiko fe likolo na bombo ina yo nzamba zo fe na bombo ina ote pole no yimiye nzamba zo kenge na ote pole no osale la kae tozo offrir pa ina ye mais nzamba bandiko batela yo kaka tangu yo botami abandiko pundela yo na libote ya bandoki na libote ya réclamation esika bokoli papa zate mama zate mais abatela bino apra Yesu Kristo abomba bino aboyo mabekoma bozomona ndenge bakuze bakufa bozomona ndenge bakuze bakufa mais bino nzamba abatela bino loba na raison pe c'est pas dans nzamba loba na raison ko pe c'est pas dans nzamba ya tango dozo pe c'est pas baboti na biso basepela raté oh loba na basepela raté amen basepela makasi ya tango zo pe c'est pas dans nzamba comme mirakate ya moi zo prouver que ozo comprendre que ndenge naza nzambe utapesika muto kilo lelo amir miraka pona ko pesa pe na nzambe donc azo kanzake so na bima ko lukesa makasi nga so na zwa kambo za makasi ngai so na lata kitoko za makasi ngai so bana nga baza bo za makasi ngai muto ya dutaka amir miraka apeta kama baku ko pesa pe na nzambe ya nana comprendre te ya pona nina to so zwa mukie ozo zwa mingi te mais motema na yo ekangama ko pesa mama natindela ta mama na ngai natindela ta papa na nasokosa tena sokosa mama nakosa papa e fanda kabiso pasite atono beke Brésil mbongo za passe mais tira mukie wana okabola na libota te est-ce que kabola na ko yima ozo pesa na motema mama eza mukie mais azwa kaka ya soki muto badi ko comprendre que nous sommes dans ces ensembles à murmurer que qu'on c'est pas un ensemble à on a que dans la région n'a pas c'est pas un ensemble il y a les to c'est pas baboti va se belaka biti offrande de la ligne biti offrande sur tagi na age 1:8 biti zoloba montez sur la montagne apportez du bois et bâtissez la maison j'en aurai de la joie et je serai glorifié dit l'Éternel des armées il y a biti offrande de la pour monter ensemble c'est belaka. Tant qu'on peut se confondre, et ça va pour se faire monter dans donc à ce moment-là, moi n'a pas évacué, n'a pas ça qui est mon. Il y a mon avis à l'objet, tous les nani, pour te payer sur France oil, nous sommes tous soaka, et où tu n'es pas une aïe à retourner en solution. Ce qu'on va dire, comprendre que, oh, on a son soi, et ça nous a fait nous taper, c'est la nani à faire en solution. Et ça t'es pas dans son PC, pas de ça, mais n'a pas en solution. Il y a un moteur en sable, c'est pas la carte. Puis offrande, tu as encore un bouton là-haut, et ça pour se payer sa montée en sable. Ce qui n'a pas ça, va parler en anglais, va se payer. Nous avons zappé papa, c'est que son appel sur ça, on se paye. Il y a beaucoup de choses dans Néhémie 8:10, car la joie de l'Éternel sera votre force. Amen. Et c'est mon ensemble que vous allez faire ma scénario. Et c'est mon ensemble que vous allez répondre scénario. Et c'est mon ensemble, ce qui est dans cette là, ce qui vous empêche de on se paye. Et nous on est ça là. On a pour ça les bolam. Amen. Pour ça les bolam. Mais car la joie de l'Éternel sera et vous allez faire ma scénario. Il y a tant de nous sur la pauvre et la biso. Donc voyez là pour se payer ça monter mon ensemble. N'a pas offrande de son péché pas il y a pour se payer et ça va retourner sur les panneaux. Nzamba sebeni akopekisa yo nzamba sebeni akolongiso na bituma wana nzamba sebeni akokangolo na situation na nzamba sebeni akofungola nzela la joie de l'Éternel c'est ma force la joie de l'Éternel c'est ma solution la joie de l'Éternel c'est ma réponse on se pèse sa motema ya nzambe pour appeler son réponse on se pèse sa motema ya nzambe pour se pèse sa motema na yo alléluia se pèse sa motema ya nzambe nzamba kosala nini akosepelisa pe motema na yo tongo loboka loba tata nzambe tika ete nasepelisa motema na yo po yo obikisa ngai nasepelisaka motema na yo
pour yo lobisa ngai nasepelisaka motema na yo po fongola banzela na ngai nasepelisaka motema na yo po ozala aka mikoloso na ngambo na ngai au nom de il y a toujours une raison pour donner à Dieu. Quelles sont ces raisons? Et ça n'a raison kaka oyo esengeli ngai na yo topesaka epai na nzambe ozopesa baexplication ebelebele te suka nde babeloba réseau ezali tana ekoyebisa réseau ezali yebisa suki mama alobi réseau ezali alleluya raison liboso tozoloba na ntongo na lelo ezebele me tokoloba o molimo kosanza tie toloba première raison oyo tozopesa epai na nzambe parce que il nous a donné sa vie nzambe apesa biso bomoi na ye mutu moko aloba nzambe apesaka bomoi na ye bible ezoloba na Esaïe 53 verset 4 kino na 5e bible obi yesu kristo amema basouffrance na biso azoka mpona ntina na masumu na biso yaya oyo nyonso jésus asubisa amerita yango te pasi nyonso yesu kristo amona yaya asalaka lisumu te me ezalaki mpona yo binobi basouffrance na biso amemaki anyokwama bazokisa ye mpona masumu na biso masumu etabola ngai nayo na nzambe masumu epriva mutu gloire ya nzambe masumu epriva mutu mpo akokanga kozala bénéficiaire susu ya monamu na nzambe mais kristo amipesa mpona nini anyokwama mpona ngai na yo bible ezoloba na Jean 3:16 toyebi bilobi car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. Nzambe apusaki kolinga mokili atali so masumu atali so mabe ya ngai na yo te mais apesi Jésus Christ yaya Yesu Christ aza offrande ya nzambe mpona yo. Est-ce que mutu moko akoloba Yesu Christ aza offrande ya nzambe mpona ngai? Ye nzambe apesa biso bomoi na ye Yesu Kristo bomoi ya nzambe efandi kati na Yesu soki Yesu Kristo aza offrande mpona biso donc nzambe apesa biso bomoi na ye soki apesi en retour tokosala nini? Alléluia. Jésus aza offrande ya nzambe mpona église mpona monde yaya soki ngai na yo lelo okokoloba mpona nzambe okoloba liboso na nzambe soki lelo na bomoi na yo okokozwa quelque chose ya malamu epai na nzambe soki na bomoi na yo lelo kozala kokota na contact na nzambe soki okoki na bomoi na yo ozala bénéficiaire ya protection ya nzambe na kati na bomoi na yo ozwa assurance ya sali yaya cet accord de l'offrande de Dieu qui est Jésus-Christ. Soki okokozwa nyonso oyo oza nango soki okanza ozwaka na makasi na yo eza mpona mutu moko apesa bomoi na ye eza mpona Kristo apesa bomoi na ye lokola mbeka mpo yo okoka kozwa oyo oza nango yaya mutu azalaki privé balale donc empêché eloko moko te kozwa epai na nzambe mponi ntango Kristo avandala bible bi rido ya temple eza nini epasuki tozwi accès lisusu wana tozwi accès lisusu wana mpona nini bomoi moko epesamaki mutu moko aloba Yesu Kristo aza offrande na nga nga mpe naza raison ya kopesa ye offrande ngai mpe naza na raison ya kosala nini ya kopesa ye offrande. Amen. Deuxième chose tozoloba permettre wana mela mai mais est-ce qu'on comprend comment tu es là? Oui, maintenant, il y a des gens qui font, nous allons tout le monde comprend comment tu es là. Pas mal, tout à l'heure, tout le monde comprend comment tu es là. Parce qui amène et en Zamba Zoloko. Deuxième raison, Tozoloba,
Dieu a plus que ce que tu cherches. Amen. Raison ya bibale oyo ngai na yo. Et c'est que to pesaka offrande pa ina nzambe. Po ete nzambe azana nyonso. Nzambe azana koleka oyo nyonso luka. Alléluia. Dieu a plus que ce que tu cherches. Oyo nyonso luka. Oyo ngai nazo luka. Yaya nzambe azana ngo koleka. Bible dit dans Colossiens chapitre 1, papa Berger Tangeli Biso. Car en lui on a été créé toutes les choses qui sont dans les lieux et sur la terre, dans les cieux et sur la terre, le visible et les invisibles, trône, dignité, domination, autorité. Tout a été créé par lui et pour lui. 16, 17 ans. 17 ans. Il est avant toutes choses et toutes choses subsistent en lui. Amen. Agé de 8. Agé de 8. Agé de 8, Bible le dit. Agé de 8. Bible le dit. L'argent est à moi. Et l'or est à moi, dit l'Éternel des armées. Alléluia. Et si quand vous papa tangi, Bible zoloba, katina Yesu Kristu, biloko nyonso ekela maki. Ezala na lola, ezala na mabele. Biloko ezomonana na oyo ezangi komonana. Ezala bokonzi, ezala botongwami, ezala nguya, nyonso ekelamaki mpona ye. Bible lobi aza avant biloko nyonso e biloko nyonso ezozala mpona ye. Alléluia. Na age nzambe azoloba mbongo eza ya ngai, or eza ya ngai, mbongo mpe eza ya ngai. Elobi ngai moko ya nzambe mokonzi na mampinga. Nazoyebisa mutu moko na tongo na lelo ke eloko nyonso oyo ozoluka, eloko nyonso oyo oza nango besoin, eloko nyonso oyo ozokanisa kozala, yokanga très bien, nyonso oyo ozoluka na kati na bomoi na yo, nyonso oyo oza nango posa na kati na bomoi na yo, nyonso yozo kanisa kozala na kati na bomoi na yo, yeba ete nzambe aza en mesure ya kopesa yango pe kopesa yango koleka. Alléluia. Eloko nyonso yoza nango posa yaya nzambe aza nango. Souvent me ko bebe yebisa eloko nyonso yoza nango posa nzambe aza nango. Yaya eloko nyonso mutu aza nango posa na bon oyo yaya nzambe aza nango pe aza na makoki ya kopesa yo oyo nyonso yo ozoluka. Akopesa yo ka oyo ozoluka te, mais akopesa plus que koleka kutu oyo ozoluka. Alléluia. Soki totangi Bible na 1 Samuel chapitre 9 na premier verset nango, na epte soto ozwate akotanga misusu soto zuitante danga kanga 1 Samuel 9 premier verset au kiti kuna na se. Bible elles ont relaté histoire ya Saoul. Biso nyonso toyebi yango, meilleure compréhension pour na maloba na Nzambe toyoka bisusu. Amen. Bible ezoloba Saoul azalaki mwana ya Kis, mais ezalaki na mokolo moko bampunda ya papa na ye eyebaki na kobunga. Et papa na ye ayebisaki ye akende kolukela ye bampunda wana. Pekisilaka bato bana nsima kuna makilema. Papa na ayebisaki Saoul akende koluka bampunda oyo ebungaki. Et Bible ezoloba Saoul ntango alingi akende azwi mpe serviteur na ye bakei na ye elongo.
Mais Bible le Bible, tangu bakei, baluki partout, baluki, bayebaki na komona bampunda te. Sikoyo mosali na ye ayebisi maître eza na mosali na nzambe moko aza na mboka oyo nyonso oyo alobaka erataka te. E Bible ezoloba Saul ayebisi mosali na ye yo ozopropose ngai tokende kotala mosali na nzambe mais soki toke kotala ye eloko nini oyo tokomema epai na mosali na nzambe. Bible ezoloba mosali na yebisi ye toza na mwa biloko awa oyo tokokomema epai na mosali na nzambe. Lokola mosali na Gehazi alakisaki ete biloko ezali nini epesi ye courage mpo basala nini bakende epai na mosali na nzambe. Yaya Saul azalaki na situation oyo ezalaki kotrouble to baka famille na bango parce que bampunda wana banes ezalaki ya papa na bango lokola ebungaki neza lokola neti bien moko ya famille ezali nini ebungi aza na situation difficile azoluka solution mais akanisi banasie na tamboli na zi solution te mais bayebisinga eza na mosali na nzambe moko oyo soki alobi nyonso alobaka ekokisama. Mais à comprendre que nakoki maboko pamba te naza na situation mais faut toluka offrande yaya bazwa offrande bamema epai na mosali na nzambe. Na ntongo na lelo nazoyebisa biso yaya ndenge toza awa mutu na mutu ana basituation ta mosusu oyo azolukela solution epai na nzambe. Mutu na mutu aza na baproblème oyo azolukela solution epai na nzambe. Saul akende epai mosali na nzambe makanisi ke fona mema offrande yaya Bible ezobali na Exode nzambe alobi na Exode 23:14 alobi ntango boza kose présente liboso na ngai boyaka maboko pamba te. Yaya ntango oyo ngai na yo toyaka epai na nzambe toyelaka ndenge nini tozoya na baproblème nakiko comprendre nga très bien ndenge tokota mutu na mutu ana problème. Amen. Tozoya epai na nzambe toza na baproblème toza na makambo ebele oyo ezoluka solution mais offrande oyo ozomema na kati na église yaya ekoki kopesa yo plus que oyo ozoluka. Bible lobi boye epai na nga maboko pamba te. Saul ake koluka solution maboko pamba te ayebi ke eza coutume na biso eza momesano na biso na komona mosali na nzambe pamba te. Mosali na nzambe aza nzambe nazokende église na okeye maboko pamba te. Il faut naluka offrande parce que offrande na nga wana ekoyela nga solution koleka likambo nga nazoluka. Yango soki otangi na verset 16 ya même livre oyo okotanga Bible ezoloba un jour avant Saul akoka na kokoma epai na Samuel nzambe ye moko ayebisi deja Samuel eza na mutu moko azoya soki aye osala boye. E Bible ezoloba ntango bakomi na mosali na mosika kaka ntango Samuel amoni Saul Bible ezoloba nzambe ayebisi Samuel mutu oyo nga nayebisaki yo ye wana zoya. Etango bakoti na offrande na bango bapesi Bible ezoloba Samuel atelemi azwi mafuta asopi likolo ya mutu ya Saul ayebisi ye mutu oyo nzambe azalaki koluka po azala héritage ya libota na ye oyo. Alléluia. Alléluia. Nalingi to comprendre pepa nana tuna keso mpona yeba so bozo comprendre te. Saul akenda oluka nini? Amen. Saul akenda oluka nini? Sikoyo akomi epa mosali na nzambe elongi ekomeli
mutu moko ozo comprendre eloko ezolelisa yo makambo ezotungisa bomoi na yo okozongo nini pa okozongo epai na nzambe Saul akende koluka bampate me nzambe abomelaki yo ezaki plus ke bampate oyaka na ndako na nzambe ndenge nini prepare offrande no na ndako lobela offrande na yo nzambe nga nazokende nayebi ke epai na yo oza na plus konga nazoluka yaya nzambe akokopesa yo koleka oyo ozoluka bambula ebele ozoluka nini oza na posa libala ozoluka nini oza na posa bana ozoluka nini oza na posa mosala oza na posa vie ezala malamu sante ezala malamu me nzambe aza na plus ke wana nzambe aza nzambe wa surprise inentendu aza nzambe oyo akamusaka apesi yo moma ya miso ekiti po nazaozela yango te nakanisa yango te nalota yango te me nazwi yango tuna ndeko apemene oyaka na eglise ndenge nini soki obika tobanda kobimisa ofrande omutu asawuti na omu banda na ndako asape abandi na kapelo akiti na feste akiti yaya abimisa ofrande na poa na ye ezosimba otali boye na oyo ezobalana mpo na nini ayebi nano teke nzambe aza na plus koyo azongo ndenge okoti oza na problème te na azali problème ebandi na ngambo wana bino to wana problème moto azali basituation aza te moto azali na makambo azoluka solution aza te me moto akokopesa yo koleka solution wana yaka nzambe moto akokokabusa bomoi na yo eza kaka nzambe loba na ntongo na lelo ngai naanaka na raison opesaka nzambe yaya on a toujours une raison pour donner à Dieu nzambe aza na plus que oyo ozoluka nzambe akokokabusa yo olalaki lokatere olamuki mama lupango olalaki célibataire olamuki mwasa libala olalaki ozomona ta mbuma moko te ya semence moko te ya conception mais oleki kaki nzambe lote bayebi soki mwayo mboka so ezali onda mpe tongo ezali aza nzambe aza na plus que oyo ozoluka ofandi bozobeta mutu bana balia nini mais nzambe atindeli otala ebele ya baprovision aza na plus que wana alleluya sunga sundeka pembe ngai nde naza boye nananga na raison opesa epa nzambe alleluya pepa nalingi papa ya nzambe pepa amen papa ya veloba naana raison opesa epa nzambe ana raison opesa epai na nzambe ti aloba na ana raison opesa epai na nzambe alleluya papa ivi loba naza na raison opesa epai na nzambe alleluya nani susu mana fani loba na ana raison opesa epai na nzambe mima loba na ana raison opesa epai na nzambe toza na raison tolobaka biso nyonso toza na raison ya kopesa epai na nzambe mpo nzambe aza na abombeli biso koleka oyo tozoluka yaya akenda mpo azwa bampate mosali na nzambe ayebisi alomoni bampate oyo ozotungisa mpo na ngo esesa nini emonana mais sikoyo papa na yo azomitungisa mpo na yo yaya azonga pamba te azonga statut echangea yaya ntango oyo opesaka epai na nzambe omona te eza na makambo ezosama na bongo na yo ntango oyo ozopesa epai na nzambe oyeba te yaya eza na makambo nzambe azosala ntango so oyaki no mopanzi ndenge opesi na nzambe aredresse ntango oyaki ntango so mitumba etelemi ndenge opesi nzambe alongoli yango ntango so oyaki deja maladi wana okozi mopike mpe kristo okei me nzambe alongoli yango loba nana raison akopesa epai na nzambe troisième raison alléluia nzambe aza malamu loba nzambe aza malamu topesaka epai na nzambe mpo nzambe aza na makoki ya koarrete hémorragie. Dieu arrête l'hémorragie qui amène toujours la tragédie dans ta vie. Amen. Non? Toza na raison ya kopesaka epai na nzambe mpo na nini parce que nzambe aza na makoki ya koarrete hémorragie ya oyo ememaka makambo ya pasi makambo ya mawa makambo elelisako kaka na kati ya vie. Amen. Eza na basituation oyo ese repetaka na kati
kati na bomoi na yo, na kati na bomoi na mutu. Oye memelaka yo pasi mawa kolela. Oye suka kaka na malheur to kufa. Alléluia. Ba hémorragie ni les obeta na kati ya bomoi na yo. Et ça dans ma famille mususu yaya. Makambo esilaka te. Situation wana oyo bazo vivre. Ba mama ba vivre yango. Bana ba vivre yango. Ba koko pe ba vivre yango. Bana ba zo komota ba zo vivre yango. Et mon ranger zo kata na te. Donc école loko moko eza ko se succéder. Et mon ranger ya liwa chaque année mo kufelaka. Et mon ranger ya malade chaque année de la on a dit c'est un malade. On a dit 3 mois malade. Yaya eza hémorragie. Et ça dans la situation oyo elles aussi la tête. Donc elles ont se répéter. Passe soya. Elle lisaka yoka. Passe soya. Et tout bisaka bombo inayo. Passe soya. Et si lisaka yaya donc elles vont même santé et quand si soit petit et bati ko de lisayo. Yaya eza be hémorragie. Mais hémorragie ya bombo. Yaya nzamba sana bakoki ya ko arrêter hémorragie wana na nzela ya ba offrande na yo. Bible des Olobani, la Genèse, chapitre 8, verset 20, qui nous a 21. Bible des Olobani. Après le déluge, si il y a déluge, Noé a yébati na kotonga hôtel. Hôtel et si quand on va ça la nini, batu bakambeka. Bisonne histoire ya Noé. Nzamba sala kini avec détruire mon kilpo ma belle de kaki sikoyo l'air mboule sili Bible zoloba Noé azoki hôtel atongi ayebe ko offrir ba nyama likolo e hôtel donc pesi offrande pas dans Zambie et Bible zoloba ke nzamba yebati ko yoka sono ya kitoko ya offrande. Souvent, est-ce que offrande nous a dans Amen. Tout d'abord, est-ce que offrande nous a dans offrande nous a dans solo. Amen. Alléluia. C'est que offrande oyo et comment offrande pas pour là. Amen. Offrande nous a bien que tabachaka. Solo ndengeni. Alléluia. Bible zoloba Noé avec offrir. Nzamba ki solo ki toko l'offrande. Bible bi motema nzambe sepeli. Yango toloba ki offrande biti na ngoza ni motema nzambe sepeli. Bible bi nzambe sepeli alobi yemo ko na kati ya motema na bi na kotika na lisusu ko bomba mabelete. Alobi je ne frapperai plus tout ce qui est vivant comme je l'ai fait. Ndenge na salo, ndenge na détruire, anzamba lobi na kotika ko sala ka bo lisusu. Yaya. Banda nzamba loba na tangwa Noé, nzamba na détruire so mo kimo maboko. Mabe otoza na muso siko. Yaya mo ndima ke Yesu apesa ko mwene ko na biso. Soki nzamba atalika œuvre ya kwa, atalika makila wana. Azo retardé Jésus aya pour se repentir aux alakamalama. O raté anini enlèvement. Yaya, nzamba mama lisusu mokilité na mai ndenge asala na tangwa tuwe. Offrande na yo et que qui ko arrêter hémorragie ya liwa o yaka na kati na libota na yo tangu nyoso. Et ça na mort mususu ya eza normal te. Programmer na ba sorcier ya famille pour les nakakaka. Oya kufi, oya kufi. Oya kufi, oya kufi te. Ya tamsu ba barabino miswa. Balexita mususu inane muto akufi. Bino mate e umeli ya nzamba bengi biso te to kufa na ba 20 ans, na ba 30 ans, na ba 50 ans te. 120 ans. Nani na ba famille na biso so kokisa 120 ans. Hémorragie ya liwa. Ya offrande na yo et bon pour arrêter yango. Noé a pesaki nzamba lobi eloko ya ko se répéter lisusu te. Eloko zo détruire vie na bino. Eloko zo ko se répéter. Ba déception répétée. On va perdre répéter. Péché répété. Ya ozo fournir des
décidé que eloko se répéter te eloko ezo détruire yo eloko ezo lelisa yo eloko ezo nyokola yo yaya soki nzambe alobi katana ekatana mais yeba eke na nzela offrande mpe ekokatana. Alléluia. Combien de fois ozobunda? Combien de fois ozonyokoma? Combien de fois eloko wana eza kose répéter olingi te me omoni maladi ezongi lisusu malade yoki ezongi lisusu yaya eza hémorragie lobi eza hémorragie kolala te hémorragie kokatana na nzela offrande na yo ekoyaka mpe lisusu te. Situation nini omoni eza kose répéter situation nini omoni ezonyokola yo situation nini ozomonake esilaka eyaka yaya yeba ete eza hémorragie nzela offrande na yo yaya ekokokatana na ntongo na lelo eloko nalingi nayebisa yo kolinga mbongo na yo koleka nzambe te linga nzambe koleka mbongo na yo basituation oza nango ntango mosusu mbongo nekopesa yo solution te mais nzambe aza na bakoki opesa solution na mwa kaka ntango mosusu offrande okopesa ye na obéissance okozango na baprincipe na ye yaya nzambe alinga offrande tanga biblie na yo bien nzambe alingaka offrande nzambe alingaka bato bapesaka tolobi aza papa soki bapapa na biso basepela na bano bapesaka ebongo nzambe asepela te tomonango ebele na famille oka soki ozwaka te mama botobeaconi mopanzi nature te ya biso ndenge bible elobi nature elle-même ekoko koenseigner biso okaka mama botaba anesene mais yo ozaka boye atanga kokutu te akipa kokutu te na yo na bana na yo akipaka te na kosi okipe te omona bakoko neme aza na affection te bwani lobafo aliaka te te nakosi papa batu fane pepe na baba momonako mama nakimeka konyonga nakiuka koyanga mbongo ne baliyaka te mbongo ne kaka basemeki nane tamsupe ya semeki baliaka te yaka ndenge naza lokoko makasi. Amen. Alléluia. Loba nzamba linga offrande nzamba linga mpe bapesa ye yango naza na raison kopesa ye. Alléluia. Soki olingi nzambe atya mopanzi te lokola bapanga na so atyaka biso mopanzi yaya apesaka yaya soki ozopesa yaya nzambe yebuka telemaka abundaka mpona biso nzambe yebuka telemaka asalelaka biso makambo na oyo sengi te na oyo okanisi te mais soki opesaka te yaya ya nzambe abeta mama na karo po ndima te aza makambo soki mais eko makambo sa kali mpe atano abi yo osepela na nzela. Amen. Na nzambe nakela yo ondimela ngai mais situation okokolola nango okokembaka nango. Amen. Mutu moko ndima te kende na oloba nzambe. Alléluia. Alléluia. Tokotanga juge 20 takomaka juge 20 kende kotanga ngo na ndako 20 mobimba wana tozoloba mpona ntango oyebi Israel azalaki na problème moko makasi. Problème azalaki ntina kwa ezalaki na moko mwana mobali moko mwasi na ye soki obina kende histoire ya exemple ya mingi problème nini ezalaki mwasi wana mobali nde moko abomaki ye po bayebe kodeshonore ye epai na babenjamin siko kanda wana mobali wana ata mwasi na ye na 12 morceaux atindi na 12 tribu ya juda ekrime wana elekaka Israel babi eloko boyene esalama te il faut tokende tobundisa babenjamin. Alléluia. Eloko ni esalamaki bazalaki na botosi bible elobi avant bakende bake na prière nzambe tolingi tomata tobundisa bandeko na biso eske tomata yoka réponse ya nzambe abi bomata. Amen. Asukaka alobi bomata bakei bible elobi ntango bake batuta bango na ndenge ezalaka te baboma Israel ebele ya bato bakufa me nzambe ayebisa biso tomata tozwi esheki ndenge nini bible elobi bazongi susu. Deuxième
bakie batuni nzambe eske tomata lisusu mpo tokende kobundisa peuple oyo tozovange makambo basali nzambe biso bango bomata oyebi te naotanga bible naomona baréponse yango ezalaki sekabi monter contre lui bomata toma neti réponse moko neti mutali korépondre toma nde tozanga soki naposa korépondre mutu te na répondre ye kaka po abeta libaku te ndenge nzambe aza korépondre bomata bible elobi bamata sumba ya mibale batuta bango est-ce que nzambe akosaka alleluya sumaka ebisanokwapemelo badozanga eloko moko on a toujours une raison à compéter par une nzambe ya eloko nyonso yeba te esalama kasala yango amo yeba te soki ke fo na offrir par une nzambe pesa soki fo na pesa action de grâce pesa na pesa dime pesa na pesa ya ekobundela yo et troisième fois bamisongisi kati na bango ndenge nzambe arapela israel bia soki bokuswi bofandi bokomi na mbongo obali obongi kokanisa teke ozwamo na makasi okanisake nga nde moto napesi yo donde bafandi babi so toza boye eza nzambe eza na coutume moko tobosana bible elobi bazwi siko offrande bazwi offrande babonzeli nzambe offrande nzambe elaka amoni offrande sikoyo bakei mpenza batuni nzambe so otangi na bible nomona na juge 20 nde bake batuni nzambe tomata lisusu tokende kobunda yoka nzambe eda répondre bien bien alobi montez car demain je les livrerai entre vos mains liboso adoyesa bango nini bomataka bino nzambe naneke voyage kende na yo nzambe nanga na mombo banda na yo po ato bandi namona nanga clarté namona eloko te nzambe nazokota basebi mpo na mosaka na mopesa ozwa na yo kende na oka kende osala okende osala oyoka ozwaka mbongo omona yango clarté mona maloba te mpo lipakola nzambe eza likolo eliko mosala te nzambe alobi ndeka nasali na aza mwana bakoka mona te babanzokolembaka mie na ye te kende noka mais troisième fois béni koseka te mwana nga ntango bapesi offrande nzambe abakisi na maloba tuna nde bape eske nzambe abakisaka maloba to apesaka nde ka seki sepela nzambe aprolonjaka maloba mama grâce aprolonjaka apeso na badetail alobi bomata po lobi ngai moko nosani nakobunda elone esalamaki bible ezoloba ntango bakei yaya nzambe ye moko abunda abeta bango yaya nzambe abundelaka biso pesi epai na nzambe ingratitude yaya maboko makasi edonga indifférence na makambo nzambe yaya momoni bitumba mosusu osambeli ogene nzambe abikufata nzala ngo mpenza bien lilianda yo te faolianda te bafufutoni ozokufa nzala ya pamba ya makambo eza ya nzala te eza ya kopesa opesi mpe makambo efungwami oteluka 21 pamba 21 wana olieko ti okopesa te ozaka na 21 ofran ozwi soki osepe mwa libende soki emati mwa de obwaki wana nzambe wana yo na ngomba nzambe fungola nzambe sala yo oza papati yo olobaki okotika biso te nasina olobaki wana okotika bino te nazana oyo nazana o te oza na boko yesu kofi nzambe laki nzambe olobaki soki mutu aluki akomona yo si nazana yo po nazana yo te obimi ni son ni trompete eloko osetaki moye ozwa mpona nini lobo oyebi système te ife oyebi système te lobo oyebi ndenge ozwa nzambe te alleluya yaya likambo oyo ezoretenir mwa moyo na yo yaya soki kaka oyebi kotosa baprincipe ya nzambe yaya nzambe aza wana mpo abunda na bomoi na yo nzambe akotelema akobundela yo yaya ofrande ebundela bato ebele makambo eleka awa soki ezalaki biso bapase ya betomemi ngambo oyebisi mutu kende okoreusir kende okende koteka mutu akei ateki te balobana bangoka ngana pamboli yo loba mama pamboli ne kaka mama libere maloba po bible obini topambola bino ngana pamboli sikoyo moso ofanda baprincipe te ngana sana po ngana libere mutu akosala ke makambo emarche eza nani nzambe
refulenga tout ne ba ça ba système ensemble c'est le système tout ne ba système ça là onika ba prière bele ba nduka ba prière ba chalo mafuta ya opesa nazo mona client ko ko mona ba meka ko yesu ko mona meka ko alléluia ozo mona client na ba jari ko ko mona ba ko alléluia amen ya nzamba ba principe opesi abundeli yo avec la souveraineté de la miséricorde naïe mais fondé dans ba principe amen en quoi qu'on dépose à moi akotika yo dépose à moi asala makambo kosunga yo mais sana makambo mususu yaya po olonga nango yaya c'est la transaction opesi no les saints de libérer opesi des transactions zate jamais yaya apesi opema tongo la muki osenga ki opema apesi yo apesi makasi maboko zo ninga makolo yenina okoti na dusho sokolo osenga ki yango osengi te sikoyo azana besoin makambo susu efunga molingi te transaction zosala te ye azotinda kazo te loba yo po fozongisa suga loba yo po fozongisa yebisa efozongisa amen alléluia nzamba za malamu yaya problème exact toza na raison opesa loba toza na raison opesa eloko mosusu quatrième raison. L'offrande défie les blocages même programmés par les sorciers. Tous en a raison pour ça parce que l'offrande est dans ma coquille, il y a qu'on défier le blocage ou le même bandoki, bakanga. On a des gens en passant dans un talaka qu'il t'a pas capable ça pour la chaka on a tongo. Na kantika skole dans le bien loko. Et c'est un moi si mon a chopé sa témoignage wana. Alobi tant wazaki na 15 ans a kende congé dès que papa na maman de sana kutina ba congé ba kende que papa koko na bango kadeti ya papa na bango joka saka na ndoki azwaka sous-vêtement de mibale akunda yango endeka akunda ki yango takaloba ite vile tikali wana makamne nyoso wana azonga papa bango c'est na bongo atandi ba classe de batili bango na poto akena poto abali yaya yo mona mama zolo basa poli soki ni kande comme sous base et comme ba comme pas sur comme sikoyo ya bambule belé mais bambula wana ko otoba mutu aboti mazwaka mukandane donc bazo changer ba pays aboti mwano awo bakoti si rejet ba aboti yaya abi batamba suna commune ba ke Belgique mabe ba ke Hollande mabe ba pesa wa mukandate fait de compte maman ke ba na poto mais na misala maloba bazo swate bazo souffrir ba ndenge to tanga ki na Congo to kozo na biso misala ya ke to sa na biso yaya sunga de ko pemelo ba poto za no la te poto za no la te yaya soki bitumbe za kati no ko za kaka soki ba luka ko ba ko luko kaka soki ba bundisa ko ba bunsoka soki be ba sala kanga ta yo ato ye awo yaya luka nzambe ko kangola ba soki te ko ando ando ma de ozo sala nesi na mpunda ozo baluka na yo po basi bakanga mama 15 ans ba papa muto ke l'escopli ba permettre ba 60 tangu popo yezo ko kangola abi bazonga kin ndesika mobala azoki musala na snel ba chake cadre tangu eko choisir la moni ke moya pota na kin ezata esu mobile te na bunda kana zonga ta pays musuta musukuna so na boti na kozo sumukanda yeba bazala mukanda te pasi skoko bazo abundi a suivi visa azo aki aboti afandi kuna so 3 ans mukanda ya so basi bakangi maintenant ndenge zamba eko sunga komi pesa na losambo zamba o révélé que ba sous-vêtement ne wana nde bakanga kyango nde bakanga afini mupima ya ko sakana misala modili te kindo ke sa esala ka misala pe misala esa nini ezomonana kindo ke zali offrande na yaya ekoki ko défier blocage nyonso o eza programmé et pas ya ba sorcier bit ya sorcellerie ezalaka nini eza mpona conduire na bavie ya bato yaya bandoki misala nyonso basalaka eza kaka mpona kobebisa bomoi na bato bomoi
bloqué. Et ça limité na misala ya molili. Au monde a mutation bunda, ça ma casse. Mutation intelligent, mutation de tolobi kaya mama oh. Mutation fourni be forme na e. Azola mukana to ba ke lukalipa. Azola mukana to ba ke musala. Azo sala nyonso mutako ko sala. Mais ozoma na ba résultat ya malamu zakaka te. Pona nini? Loboko molili za déjà. Amen. Donc ozoma na ke on bunjo ozui pas wa bitana épargner. On épargne wana on peut comprendre que tina ndenge ko bima ozoko kaka ko sala o yozo kanisa te. Ezani misala molili. Mais offrande na oya ezana makoki ya ko débloquer o ezani ni ko défier o ezaki bloquer et pas ina bandoki. Offrande na yo ezana makoki ya ko fongola to ko memela yo makambo malamu makambo ese pebaki makambo ese kangamaki o espoir ezaki te na nzela offrande na yo e ko kofungwa. Amen. Alléluia. Ce qu'on tangi na Luc 24 28 kilo na 31 tokotanga te koma kaka yo tozo koma nani azokoma. Amen. Ya Luc 24 tokotanga 28 kilo na 31 Bible sur l'apparition de Jésus-Christ et pas les disciples. Bible nyonso toyebi ntango Yesu Kristo akufaki. Bible lobi apimelaki ba disciples na ye. Mais dans Luc 24 dans l'escale tozotanga Bible zoba première apparition ya Jésus et pas ba disciples na ye. Ntango bakomaki na ndako Bible zoloba Yesu nde mutapesaki bango lipa. Et ntango balie Bible zoloba mbala moko asali nini ayebaki na kolimwa batikala ko comprendre te nani basalaki na ye. Et deuxième apparition okotanga yango na Luc 24 wana 41 42 au sauté kino na 45. Est-ce que pas berger kotanga yaso doki Luc 41 et Luc 24 otangi obandi na 41 42 au sauté tina 45. Comme dans leur joie, ils ne croyaient point encore et qu'ils étaient dans l'étonnement. Il leur dit, disciple dans va moni Christ. Quand on va se tabola kinaye, est-ce qu'on va côté ce qu'on a d'aku et c'est un gros wanda siko ba communauté qui peleke c'est bazoye baté ni basala. Loba siko tamba vous ici quelque chose. Wanda siko Yesu abandi ko tuna bango. Est-ce que pendant moi le comment côté a kolia a? Ils lui présentèrent du poisson rôti et un rayon de miel. Il a va te sauter là. Elle sautait dans le 45. Après avoir alors il leur offrit l'esprit afin qu'ils comprissent les Écritures. Et il leur dit, ainsi il est écrit, le Christ suffirait. Merci, tu mettez dans le WhatsApp. Amen. Dans le comprendre, regarde très bien. Première apparition, il y a Christ, c'est pas ma disciple naïe. Bible Zoloba, Yesu mutapese ba moni. Dans le balier, Yesu dit moi na naïe, et mais deuxième apparition, Bible dit pour ça la qui chemin na Yesu, dans le balier wana, et c'est wana ande ba moni, et bien que mon considération pour faki, bona boeme, ndenge ndo bako, ako seko asabe kati na biso. Bible be c'est wana, c'est quoi Yesu atuni babo. Est-ce que ah il doit dire ça? Amen. Babi ya heno ko okeza. Babi ba abazwilipa, bazwimbisi, basaleli, Yesu asali nini allié. Bibi tabu Yesu allié et sili asali nini afongoli bango esprit ya ko comprendre ba écriture.
qui va bengamaki et ça va pour battre à Sangomalam. Et ça va aider. Alléluia. Donc Christ a yé comprendre la bango qu'on a dit ça va vous saluer la bango, pas tout ça. Il fallait appeler sa bango compréhension et écriture pour battre à malam. Parce qu'il y a Christ. Parce qu'on a yé sur un autre théâtre. C'est que parce qu'il est le roi. Amen. Parce qu'on comprend les preuves être mieux sur ce qui sont liés sur effectivement parabole moron. Et le béni. Et c'est ni. Et le béni. On va aller sur le moment. Si on va comprendre que si ma bosse a lui, on comprend. Et ça m'attend pour comprendre. Il y a aussi dans le cas là. On va profiter d'un côté. Pour aller essayer de kanga, mais ça bloqué. Donc tu vas gagner grâce wana. Pas gagner potentialité wana. Pas gagner un autre wana. Mais offrande na yo et pas une Christ. Il y a à confondre l'autre wana. On peut bénéficier d'ango. Est-ce que ça on doit se comprendre? Alléluia. Bible tant qu'on va penser Yesu. Yesu a dit ici dans l'inga indebo. Donc Yesu a besoin de penser à l'autre moko. Mais Seigneur va penser na. Va penser allié si papa va s'aligner. Va suivre. Il y a encore des disciples, ils côté avec audace. Partout, ils comprendre le cabazolo. Par prédication, ils vont partout, ils la convaincre, partout, ils la toucher. Pour l'année, ils vont fongwa maki. Na kata msana bango, ils vont fongwa maki. Yaya. Na kata msana bango fongwa makate pour pesa kate, ils vont fongwa makate pour pesa kate. On va pas non, on a crié, on va pas crier. On doit comprendre, on doit comprendre ni. Nous va fongo liote moi fungwa ba. Tu vas te voir le moment et ça n'a pas fungo la biso. Tu vas pas fungo la biso mais il faut aliaka. Soka lié à fongo lio. Soka lié à fulio. Sokite ya obando kundaka na makasi na yo, na nguya na yo, na mayele na yo, pour bando balkesi kamo. Est-ce que ça vous doit comprendre? Alléluia. On a besoin. Yakope c'est pas ya Christ. On a besoin. Yakope c'est pas un ensemble. Pour la ligne, pour ensemble afungola quelque chose na kati na bobo. Et donc on va le qui va kangaki pour bénéficier de la beauté. Et donc on va le qui va kangaki pour onyo kwa. Et donc on famille va kangaki pour on le sika moko. Yaya mutu nyoso ndazabu. Azana donc on zamba cheko pa pour la bobo itaye. Nzamba kela na zerote, nzamba kela na tina, ozana eloko, suko eloko wana yaya, on bénéficie à la côté, parce que yo yebite, monta tende pour baye eloko nzamba chakati na yo, baye ni kabo nzamba chakati na yo, et baza ko étouffer yango, suko yo, pour on bénéficier nango, yaya il faut libérer ka. Amen. Yango ba okanga yo pesa te pour ba tondo kaka d'étoile na yo. Ba manipula ka ba mfutaka yo oba mkesika moko yaya décide toi ya ko liesa Yesu soko liesi Yesu afongole ndo moko soko liesi Yesu akopuka limite wana eloko ekangayo eloko ezo bloquer yo eloko ezo empêcher mona clair on comprendre que na sala wepe na fuluka na sala wepe na mata yaya eloko wana ko kwe yo ko kiteli boso. Amen. Souvent des fois même on a raison qu'on peut ça c'est quoi ce que vous comprendre. Sukai. Sukai yo yibisenga. Ngande na zabo na la maison on peut se prendre ça mais c'est. Amen. Tous ça la raison kaka ko peut se prendre dans le bélo kwa suka pour tout ça. Et c'est bien. Mais maté ici la atendege papa na biso André Abubaka maté ici la kate. Amen. Maté ici la kate. Ya suka tozoloba raison ni oyo. Dans un endroit où on peut se prendre dans un maison pour tirer l'attention de Dieu. Et ça pour quoi tirer attention de Nzambe. Amen. Ce qui est dit dans 2 Rois, de 2 Rois chapitre 4, verset 8, qui est le 14e. Offrande de nos pères sa peau, et ça n'a pas qui a quoi tirer attention de Nzambe. Offrande. Et ça n'a pas qui y a quoi tirer attention à Nzambe na kati na bomo na yo pour Nzambe amona
eloko nini oyo ezosanga na kati ya vie na yo. Amen. Nzambe aza na makoki na nzela offrande na yo. Donc nzambe atia offrande noka et à comprendre que na kati na bomoi na mwana oyo eloko moyo ezosanga. Ya esika on apesi Bible ezoloba histoire ya mwasi oyo ya Sinamite. Biso nyonso toyebi histoire ya mama oyo ya Sinamite. Bible ezoloba nini? Abomba mutu na Nzambe toyebi yango. Amen. Mutu na Nzambe azali koleka na ye tia lobi te. Mutu na Nzambe asala nini? Afandaka awa. To bongisa mwa chambre moko aliaka. Bible lobi mutu na Nzambe azaki wana azoliaka. Amelaka. Aliaka. Amelaka. Sikoyo buko mususu Bible ezoloba abengi mosali na ye. Alobi nazomona mwasi oyo lokola aza na mwana te parce que sika mwana te yebanaka eza boye te. Abi naomona mwasi oyo dire ana eloko mwa azosanga. Mosali na alobi si ndenge aza boye ana mwana te. D'ailleurs mpe mobali akasa po mokolo ye pasa komine mokolo. Amen. Sikoyo Bible ebi mosali na Nzambe abenga ye. Ntango abengi ye atunaki mwasi wana olingi nini? Oza malamu? Yoka mwasi na yebisa te nde nazanga bien. Amen. Abi nazanga bien. Na mboka na nazanga na problème te, nazanga bien, nazanga brabi te. Yo zanga mwana te. Mwasi na monika likambo na kutu eza na problème te. Donc mwasi wana aboya koyebisa yeke naza stérile. Pour moi, c'est dans Nzambe mutabadia lisolo. Akolo badeni nde nazaboye nazobota te. Mosali na Nzambe, Nzambe na Nzambe no akanza mete yelo minde na Nzambe. Donc pour nalie, likama stérilité na ye asa bosana nemo. Likama stérilité na ye ataka na mosukate. Pour yebike kasta komi na nga mukolo, mobali na mapaza mukolo, moyendo kota susu esate. Mais mosali na Nzambe ndenge aliaka wana afanya kawana monsieur Beti amoni que moi seul azozanga quelque chose même à sa coli même à sa nouni azomona que c'est impossible pour akani sisi likabota te mais nazo ndima Nzambe nanga Nzambe oye apesinga biloko kolia azona makoko sa nini ya kobotisa Bible zoloba osali na Nzambe ayebisaki ye ke ndeko zabo année prochaine okosimba mwana ya ekokisa miso ekokisa mede ekokisa mi ye atalaki age na ye amonaki ke eza impossible yaya na kati na bomoi na yo na kati na bomoi na ngai offrande na biso totiaka yaya eza na makoki ya kosala eke na nzela ya offrande wana Nzambe aya kopesa yo biloko oyo ozalaki suko imagine te. Est-ce que ça n'a pas comprendre? Parce que moi, si on a dit ce qu'on imagine qu'on va dater, à ce qui est changé dans le côté, et ce qui est dans le côté, mais le corps ensemble, à l'égard qui se servent à Boukissa, et c'est un il y a quand même ce qui est dans qui c'est dans le côté dans ce qu'on se peut later, mais Nzamba n'y a pas son qui s'y l'a dans ce land de la deuxième pour ça, il y a un Nzamba hier qui m'a cambo et imagine à quitter. Alors, ma qui dans un pied, mais à cause de ma tenda à botter rien à nous. Il y a un petit gars qui est dans ton bon anneau. Par offrande na yo. Et hier na yo, makambo yo panzana nuke na mutune. On n'ose pas imaginer te. Comme on ne pas dans Nzambe. On n'ose te. Qui na fandi ko na komi pe maman nous parle. Il y a beaucoup de choses âge ça so na salaka mo motina ko so ba lupa te bona âge penza na so ba lupa ya Bible lobi pona mutunyo so azo vivre et dit que ça. Alléluia. Nzamba sema kapoka ko memelo makambo imaginate. Na ba passion ba mokina onde komi bo epenza. Est-ce que ngai yaya makambo est-ce que ngai ezalité. Problème est transaction salamaka. So transaction so salama. Yaya nzamba ko chaloka. So transaction so salama. Nzamba ko yeba ke na kaka bomo ya fali. Na problème na aja ko na mote mais na ko yele e sengolo ko ki de pibela e bule pele. Mais Nzamba dit que ça va pousser le combat. Moi, c'est
babité ozosangelo komoko eloko attirer attention eza po azaki kolia po ayombela offrande wana te miso efungwami yaya eza na témoignage mo nazosukisa awa baobalandaka nini epa papa kabuli alesa bamona yango eza na mwana mobali moko azaki farceur papa na bango akufa atikali na 10 ans baboti papa kufa mama kufa abima na wenze azofa na wenze matete anato akondeli na wenze moyibi ya suka babetaka ke prison abimi ayibaka biloko moko bo babwakela mbaso esali 10 ans likolo nyonso epola sikoyo na campagne oyo papa kabundu alesa bazalaki nango na triomphal mwa mobali wana akendaki ndenge akomaki kuna nde nzambe abikisi ye na likolo wana mais nzambe abikisi ye moni na campagne moto atiako mpe ka donc bato bayebi mais paster ye moko atikala koyeba te sikoyo eloko oni esalama mobali wana eki kopesa bomwene epa na yesu mikolo nyonso nde bazalaka na culte yaya mwa mobali wana ayaka kotya offrande na ye yaya offrande eatiraka attention amen biso toza na biso ebele te ndenge toza boye ate ozotya toomona kaka amen mais imagine toi baeglise na biso bakongo wana nde baza ebele eglise wana bato baza ebele mwa mobali wana ayakaka kotya offrande 1000 francs mpo kuna bango basalaka pele eya te biso olandaka donc eza te kende biso yaka kotya oboite mwa mayo blé na omama te bango kuna babanda na $100 olandaka offrande ya $100 bato $100 baleki na bo offrande ya 50 baleki bo 20 10 na 5 sima bazongi na bafran atopesaki $, sima bafran na yo bango basalaka ndenge siko 1000 francs mwa mobali anelite 1000 francs na so ya combien ayaka kaka offrande ya 1000 francs eza na priere moko bazalaki nango mosali na nzambe nde mwa mobali ane kopesa mbongo abengabi papa yaka lera ye amatisi ye wana bi mwa mobali apesaka 1000 francs na ye namonaki azangaki ati offrande mais alataka kitoko te eske tokoki kolatisa ye yaya bayela ye biloko babandi na kotuna paster ami kotuna nabi te nde naza nalala nango na wenze ndapesi témoignage te nabikaka bo baye kozwa mpe baimage bamona baimage te kasala nini abika na mbaso yaya lelo vi ya mwana mobali wana echange kaka mokolo wana nanu nde balobaki vendredi tokopambola ye bayelaki ebilamba kaka sur place wana papa moko azaka nadi napesi ye no 2 semaines alala na hotel na ngai yaya soki azalaki koya kotya bofrande te mosala na nzambe alingi otya eka donc eza wana deza sabika mais paster kutalite kabika ayaka kotya bofrande ateyaka na wenza matete bato bayekomi te ateyaka mpenza na wenza matete yaya lelo mwana mobali wana akomi na ndako akomi na mwasi vi asalini mais soki azalaki kaka naza na kotenga kutu nalalaka nanga libanda bango baza bambongo na bango yaya mbongo ndenge ateyaka wana soki akangisi aye kopesa offrande baaction de grâce na ye azakaka te mpo bango bapesa action de grâce chaque culte mercredi action de grâce vendredi action de grâce dimanche action de grâce mais biso topesaka une fois par mois mais au moins ata mutu po apesa aopesa te soki azwi enveloppe ya bato basombaki 17 ans ye azwi atie tireyage na kati action de grâce amen yaya offrande koatire attention yo kasi ezalaki paster nde mutu asalaki ke amona mbili wana nzambe nde mutu afungolaki ye miso amonake mwana mobali oyo ayaka kaka kotyaka bachangea vi na ye basombela ye bilamba lelo aza motu yaya na après-midi ya lelo nazolinga tosambela epai na nzambe nayebi ke monguna ayaka kotya biso motema kilo monguna ayaka koteyateya yo opesa mpo na nini mbongo ndo eza mokie yokansika soki opesi nde koya kofuluka yokansi soki opesi nde okende koteka bien yokansi soki eza makasi na soki oyebi kosala soki oyebi koteka yaya bacourage bateka basala mais oyo bafanda baprincipe ya nzambe te ya bakweyaka babalukaka esika moko amen nalingi tosambela pesa na nzambe merci mpona message ya ntongo na lelo
Nous avons un bel bichon. Merci. Tout ça, quand on a sujet, moi, quand on s'en là, l'après-midi à l'élo, RCPI. Bible Zolobani dans Philippiens 13, Bible le dit, car c'est Dieu qui produit en nous le vouloir et le faire selon son bon conseil, son bon plaisir. Bible le dit, Zambe ndemutu akreya kati na biso posa ya kopesa. Yebisa Zambe na tongo na lelo. Mbala mingi na zaka na posa kopesa, mais na kokakate. Donc, la Bible dit, Zambe ndemutu akreya kati na biso posa wana ya kopesa. Loba Nzambe botisa posa na motema na ngai. Botisa posa wana na babo na ngai. Tango nyonso kozala besoin d'église. Tango nyonso nakobanda koya l'église. Na ya na offrande na ngai. Nzambe le pai na Nzambe tout Nzambe. Tout Nzambe, Nzambe. Bien aimé, vous en avez aussi pour la Nzambe. Na simba ni mwana ya msisela ya campus ya kimoja na ya ngeni toko bakashoni oza nzemo na biso yango bato zana kolo bona sujet ya biso nzambe créé kati na ngai lokola égoïsme lokola bakalkile pene na salata na cause mpona kopesa bakalkile akopesa baezobedemeyanse la Bible a déposé 100 à l'occasion de ces mots. La vision est de nos côtés. Mais le pays peut vous parler de la cabane de ces patriarches. C'est pas une zone qui va faire comme il s'appelle. Au second, on a fait pénérer dans la calotte. Les hommes qui vont m'appeler, ils ont pris de l'eau du parole. Parce que nous avons bloqué un peu sur les qui étaient consommés. On profite que les gens vont aller monter dans cette catégorie. Merci pour la malobalo na toko na lelo. Bible lobi molimo mo santo zana pour na convaincre pour na enseigner. Na tiki peuple oyo la responsabilité na yo. Na ebe ke ngana lobi bukie mais yo za mieux placé pour na enseigner bango. Oza mieux placé pour na kosunga bango, ba ko kana ko pratiquer oyo bazoyoka. Molimo nyonso memela kabiso égoïsme. Molimo nyonso memela kabiso ba calcul. Molimo nyonso memela kabiso négligence, oubli. Molimo nyonso memela kabiso sabotage. Otozo mona ke toko pese pa ina nzambe te. Otozo mona ke bakasi na biso nde moto salaka. Mayele na ngalo kwa na tangi ba classe ya mona osala musala malamu. Molimo wana ezala musika na kati na biso. Na tongo na lelo moko na moko comprendre ke oyo ya sali, oyo ya zufu, oyo ya kokozwa azosoloka epai na nzambe. Oto yaka kozongisa oyo eza oyo opesaka biso. Molimo mosantu sunga to comprendre yango. Soki to comprendre yango lolenge kozala te kati na biso. Soki to comprendre ke oyo tozambe lelo nzambe nde mutu akomisi biso tokopesa na pete. Sunga moko na moko na kombo na Yesu Kristo. Ah.